Bonjour, bonjour bana Nzambe, ezanga lisusu se ya Maria et na lisusu lelo ko partager na bino bana Nzambe pona ba oba ko sister video omba ya liboso kombo nanga Maria, se ya Maria ko benga nga ya Maria, mama, leki, sœur, nyonso to ko benga ngai mwana musala ya Nzambe mutu pamba Nzambe abimisi ngai nulle part et pona ko partager na bino bolamu na ye bino bana na ye bino corps du Christ, bino l'église de Dieu. Oazali kotala ngai mutu ali kotala ngo zali église ya Nzambe, ngai pona zali kolowa na zali église ya Nzambe. Donc tozali église ya Nzambe, église na Nzambe zali yo na ngai, église na Nzambe zali bâtiment te. Na kosambela avant tout kota na message na biso papa tenga na motema na partager na bino lelo. Merci Père de gloire papa Nzambe na lola. Beaucoup mon surtout Dieu tout puissant, Dieu le créateur zonge panayo. Nzambe tiki tomi mo isamolo ba o tikat na ngai pona bana na yo. Saint-Esprit lobela bana na lobela église no Père éternel. Nzambe bi posa mitema église moko na moko. Nzambe bi posa mitema ya bana na moko na moko partout et papier na mokili on a site au vandi. Nzambe présence no puissance no ezwa contrôle na o isika. Pe o no to place ba kota la vidéo o Nzambe yo saisir bango papa yo lobela bana na papa. Bolo mo santo faire comprendre bango message ni ozana na posa ko partager na bango lelo. Na bibi sino to amoni certains années les sans effet Jesus maintenant. Nzambe na pesi yo botondi o Père éternel ngai mutu pamba okelinga obisinga na kati na mabele na nulle part Père éternel. Na commission Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Tikete molimo na papa e conduire ngai kamba ngai na kombo na Yesu Masiya Nzambe na bomoi. Amen. Lelo bana na Nzambe, Nzambe atenga suna motema bino e corps du Christ. Pona bino église na ye na ko partager na bino liloba na Nzambe oyo ezali mondoki na ngai na bengaka Bible ezali mondoki na ngai liloba na Nzambe ezali na kati na Bible oyo lelo tokende kotanga na Jean lelo tozoki ko partager na Jean ete so bomona ngoza mitu na sema kolikolo oyo ezali Jean donc partager Jean 1 liloba na Nzambe na Jean 1 na kotanga na kombo na Yesu Kristo Masiya pe molio mosanto sunga ngai e bino bato bokotala ngamba liboso bozala na ngai tant mosusu le nazali ko partager message na Nzambe Saint-Esprit mutamemaka ngai na yebi te ndeni na koconduire ngai lelo e bozala toujours na ngai totala bolamu na Nzambe oyo kopesa ngai na mokona lelo po te toyoka kolobela biso tokotanga bokoki po kozwa ba Bible na bino tofungola na mokanda ya Jean nazali na kotanga Jean nyonso te ezali premier verset ya Jean ti na kotanga na kosukisa na 7 tika na tanga na kombo na Nzambe. Au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Elle, c'est quoi? Elle, et là, c'est la parole. Toutes choses ont été faites par elle. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle était la vie, et la vie était la lumière de l'homme. La lumière, lui, dans les ténèbres, et le ténèbre ne l'ont point reçu. Il y eut un homme envoyé de Dieu, son nom était Jean. Il vint pour servir les témoins, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tous croient par lui. Wana totali na Jean, et tokende pe susi na début ya Genesis, na livre na biso ya mokanda na bande na Genesis. Et na Genesis na kanta na kotanga kaka na Jean wana po nazali na message molai lelo tozali kotelema na liboso na mokanda na Jean oyo apôtre Jean alobi na biso na Jean nazali kobandela lisusu bozala na ngai na yebi pourquoi nazali kobandela. Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu.
elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses étaient faites par elle. Toutes choses étaient faites par elle. Bana na Nzambe, Nzambe atindinga lelo na kabola na bino. Na la kisabino to partager nga na bino. Mystère caché dans la parole. Qu'est-ce qu'est la parole? Comme la Bible nous dit ici aujourd'hui, au commencement c'était la parole. Et la parole était avec Dieu. Lilobana na ebandeli na mokili. Ezalaki liloba. Pe liloba ezalaki na Nzambe. Ezalaki na Nzambe. Et la parole était Dieu. Pe liloba wana ezalaki Nzambe. Et na Jean 3 bazoloba na biso, toutes choses ont été faites par elle. Biloko nyonso tu esalemaki na nzela ya liloba. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Et loko moko te esalemaki sans liloba. Point nangai, mama na likambo ezali na Jean 1 tina Jean 3. La parole. Aujourd'hui, je vais partager avec vous, les enfants de Dieu, le mystère de la parole. La puissance de la parole. L'esprit qui est derrière la parole et l'esprit qui est dans la parole. Au commencement, Dieu a créé toutes choses par sa parole. Au commencement, Dieu a fait toutes choses par sa parole. Aujourd'hui, je vais partager avec vous le mystère caché de la parole. La force qui est dans la parole. Le pouvoir qui est dans la parole. Le merveille qui est dans la parole. Le malédiction qui est dans la parole. Amen, les enfants de Dieu. Le bienfait qui est dans la parole. Comme la Bible nous dit, Dieu au commencement était la parole. Dieu a créé toutes choses avec sa parole. Dieu m'a créé dans sa parole. Dieu t'a créé, toi, l'église de Dieu, avec sa parole. Dieu a créé toutes choses, les animaux, les hommes, la forêt, la lumière, le ciel, la terre, avec sa parole. La parole a une forme. La parole a une force. La parole, dans la parole, il y a la vie. Les enfants de Dieu, écoutez-moi très bien aujourd'hui. C'est que notre Père, notre Dieu m'a mis au cœur, m'a donné pour partager avec son Église. Dans chaque parole, il y a un esprit. Dans chaque parole, il y a une forme. Dans chaque parole, il y a une force. Dans chaque parole, il y a la vie. Comme toi et moi, on a été créés par la parole de Dieu. La parole, ça peut nous bénir. La parole, ça peut nous guérir. La parole, ça peut nous tuer. La parole, ça peut créer la vie d'une personne. La parole, ça peut changer l'atmosphère de la vie d'une personne. La parole, ça peut changer quelque chose. Liloba na Nzambe ezali na lolenge, liloba na Nzambe ezali na forme, liloba na Nzambe ezali na force, liloba na Nzambe ezali na puissance pe ezali na bomoi na kati na yango bana Nzambe. Liloba na Nzambe ekoki kopesa bomoi, liloba na Nzambe pe ekoki koboma. Pourquoi? Parce que la parole c'est Dieu lui-même.
La parole, c'est un esprit. Liloba, ezali molimo. Na kati na molimo wana. Na kati na liloba wana. Ezali na force. Olimbi sanga nazali ko mélanger français na lingala po ba place mso nzoko ko loba ngo na lingala te. Yango nazali ko loba ngo na français. Na eko kabola na bino o nzamba yebisinga na kabola na bino atinga na mutema na expliquer bino qu'est-ce que liloba. Na kati na liloba pona nga na vina ona moto. Nzamba keli biso na liloba na ye. Nzamba kela ki biloko nyonso na liloba na ye. Nzamba keli likolo na se na liloba na ye. Nzamba keli monde physique na monde spirituel na kati na liloba na ye. Sans liloba eloko moko te ko salima ndenge na Jean awa totangi na verset 1 na verset 3 ezali koloba la biso. Siko to apply yango to bengisa maloba wana na kati na ngana biso ba na Nzambe na kati na corps du Christ na kati na église na Nzambe église bâtiment te nazali koloba église o ezali ngai o ezali yo mto ali kutala ngai. Maloba oyo yo lobaka to pe maloba o ngana lobaka yebake maloba nyoso tu na chaque maloba no to lobaka biso ba na Nzambe ezali na esprit moko na kati na liloba wana ezali na forme na kati na liloba wana ezali na force na kati na liloba wana pe liloba wana ezali na vie. Na kozonga su na kati na mukanda na Nzambe lede Nzambe na kati na Bible na verset moko alobi créer l'homme dans notre image abimisaki liloba na kati na liloba wana créer l'homme dans notre image ezalaki na forme ezalaki na force ezalaki pe na esprit kati na yango pe ezalaki na vie. Lere Nzambe abimisaki liloba wana tozalaki na kati na molimo wana ezalaki forme. Lere abimisaki liloba wana tozalaki na kati na esprit ezalaki toujours na kati ezalaki eloko moko palpable te. Lere Nzambe alobaki na kati na liloba wana créer l'homme à notre image ezalaki force ezali na force ezali na forme ezali na esprit ezali na vie pe ezali na force. Maloba nyonso to biso ba na Nzambe to lobaka ezali na forme ezali na force ezali na esprit pe ezali na vie. Na yako sosolisa mutu moko maloba nini oyo lobaka pona banda na vie na yo moko banda Nzambe atinda na mokili maloba nini olobaka parce que dans chaque parole que toi tu prononces parce que dans chaque parole que moi je prononce il y a un esprit dedans il y a une forme il y a une force et il y a la vie dedans. Maloba nini oyo lobaka pona bana na yo pona famille na yo pona bandeko na yo. Dans chaque parole, il y a une force qui vit dedans. Dans chaque parole, il y a une forme qui vit dedans. Dans chaque parole, il y a un esprit qui vit dedans. Dans chaque parole, il y a une vie. Les paroles que nous disons, maloba otoloba kezana bo moina kati na yango. Maloba ni lobaka pona bana na yo. Maloba ni no bimisaka pona vie na yo moko. Maloba ni no bimisaka pona entourage na yo. Nous devons changer la façon dont nous parlons. Faut changer malobani libiso to lobaka. Liloba mususo ko bimisango ke ko pelisa moto. Liloba mususo ke ko bimisango ke ko boaka bombe. Liloba mususo ko bimisango ke ko détruire. Et maloba mususo to bimisaka ezali ko kende pona ko pesa mutu bénédiction. Maloba mususo to ko bimisali ko kende pesa mutu guérison. Wale to ali ko sambela Nzambe apesa mutu guérison. Le to ali ko sambela Nzambe apambola mutu moko. Parce qu'il y a une force. Derrière chaque parole, il y a un esprit. Derrière chaque parole, il y a la vie. Derrière chaque parole, il y a une forme. To banda koloba maloba ya malamu. Bana Nzambe to kola na kati na esprit. Bana Nzambe to kola na kati na molimo. Nzamba sunga église na ye. Nzamba sunga yo Nzamba sunga ngai. Tozali biso nyonso bana na liboso na Nzambe. Oyo mokie Nzamba pe singa na ko partager na bino. La puissance, le mystère caché dans la parole. Le mystère caché na maloba oyo bimisaka pe maloba o ngana bimisaka.
changer maloba na biso, to changer ndenge akoloba na biso comme les enfants de Dieu. Soki obimisi liloba malamu pona yo, maloba wana eza na forme, eza na force, eza na esprit, pe ezali na vie kati na yango. L'air maloba nozali ko bimisa yango, eza lokwa mupepe mimi yango ekei, pe ekende ko toucher place moko boy, pe likambo ekomeli yango. Nazo pesa bino exemple ya mutu mosusu te kaka ya ngai moko. Nalobaka Nzambe asalaka makambo na ngai moko na témoigner monene na ye. Na voyage na ke na mboka Congo, na komi na aéroport, basalinga check-in, bakilo na ngele kana kebele na 23 valises, ile kana ebele funa bimisa na bimisi na tina basak, na tsai na sac à main, na tina sac msusu ya Mukongo na toli sac à main, na tina sac ya Mukongo pe na laki na 12 kilo na maboko. Ile kani valise na ngai kei. Basalinga check-in na leki siko batuni ngai na check-in naza na combien de valises à main. Na lobi na bango naza na 2 valises. Na réalité nazaki na 2 sacs à main, nazaki na 3 sacs à main. Mushila na Mukongo, sac nanga mena maboko na 12 kilo nanga nani. Na aéroport ya Kinshasa. Basalinga check-in na leki na côte na salle d'embarquement. Place to vanda kapo na kota na kati na bus. Na fungoli zali parenthèse na zo bino puissance ya parole. Bo comprendre nga bien. Donc comme na salle d'embarquement, wana pe lisusu ba chekaka po to kota na ba bus to mata na avion. Na komi wana le même moto atuna kingai na checking soki naza na combien de bagages à main na lobaki ezalaki 2. Mais ngai nazalaki nango 3. Parce que biloko lekanaki na yaki na moto te nazo sa biloko na ndako. Bato bako tikanga na aéroport basi bakendaki. Na préféré na ke na biloko na ngai. Na komi na sac na salle embarquement. Na tala kuna na liboso poto sala ba checker sur ba passeport poto kota na ba bisto mata na avion. Le même personne na sala kingai checking azali suswana. Et na zwa kimia lisute kimesi la kingai. Bo fungola matoi malamba na Nzambe. Na binzambe na kosala nini? Ligne ezokende, ki ezopusana, tozaki na ligne ezokende ezopusana. Donc na komi 4e position avant na koma na checking po ba checker passeport na nga na kota na bis na kende. Mutu wana chekaki nga pona zawana. Na lobi o Nzambe na ngai, Nzambe sunga ngai. Na bimisi maloba, bomo na puissance ya maloba. Na bimisaki maloba. Ezalaki loko ya ndoto te ezali loko na telemi liboso, problème ezali liboso na ngai. Na lobi Nzambe na lola. Na lingi atmosphère est changé maintenant. Mutu azalaki 4e akei na komi na 3e position. Mutu azalaki 3e position akei na komi na 2e position. Mutu wana zawana. Ngana bifunda na nga nyoso 12 kilo, sac à main na mushila na Mukongo. Naza na permis te na kende na place wana na 3 biloko ya bagage ya misato na kati. Naza na droit ta kota na avion na yango. Nalobi Nzambe agir. Nzambe créer atmosphère moko mwasi wana azwa libumu passe na lobi na monoko na ngai. Mwasi wana azwa libumu passe o azali ko checker ba passeport alongwa nga na lekana. Po tatu na ngai te. Nzambe tia moto mususu na place wana. Nzambe to sambela kaza monene. To sakana na Nzambe te Nzambe aza monene pe Nzambe. Nazali ko yebisa bino kaka puissance ya parole. Na lobi, na prier, na lobi Nzambe. Créer le mwana mwasi wana yo kalibumu passe nde nazali ko commander mwana mwasi wana yo kalibumu place à place azali akende batia moto mususu po atuna ngai loko te parce que amona ke basaki nazalaki nango. Nzambe na komi de ligne ezokende kio ezokende na komi 2e personne po ba checker ngai. Après ça moto wana ki liboso na ngai bandi ko checker ngai na komi moto ya ko après moto wana ngai siko ba ko checker ngai. Nzambe na likola la kate liloba na ngai elataki nzoto. Na bimisaki parole wana avec la foi, na bimisaki parole wana na pesaki yango forme et parole wana ezalaki na esprit kati na yango et esprit wana ekeye elati nzoto. Na moni bato moko immigration ba yembangu kuna ba ekolakisa mwasi wana ka moko emergency falaki mwasi wana moto asala yango. Mwasi wana alongo na place ali liboso mbuma nanga misu moto nanga moto aki liboso nanga akei nga nazo kende pona bimisi passeport nanga po batala et mwasi wana zo déplacer batindie na place mususu na mbuma nanga misu mobali moko aye wana a checker passeport nanga et ça même pas ba seconde atali kaka ba bimi akei na balekisi nga na bimi na kei nini na bimisaki parole na bondelaki libondele ezali maloba auto bimisaka.
lelo ozali kobimisa liloba na kati na monoko na yo bimisa yango na foi parce que liloba wana ozali kopesa yango forme liloba wana eza na esprit kati na yango mpe liloba wana ezali na vie nabimisaki liloba nazalaki na foi ke nzambe azali kosala maintenant mpo otenga na lekana mpe namoni yango namoni témoignage na miso na ngai mwasi wana balongoli ye na miso na ngai ngai nazopesa passeport mwasi wana bazopesa ye document moko ezalaki na emergency mpo azwa solution na likambo wana engai nalekani nyonso nali kopesa bino puissance de la parole na maloba oyo bimisa koki kochanger atmosphère ya vie na yo na maloba oyo bimisa koki kochanger likambo moko situation na kati na vie na mwana nzambe parce que Dieu c'est la parole. Dieu a fait tout avec la parole. Dieu était la parole et Dieu marchait avec la parole et la parole c'est Dieu lui-même. L'être ozali kobimisa liloba na biso tozala na foi. Yo mwana na nzambe ozali na puissance ya kokansele maloba nyonso to abata mabe balobaka mpona yo mingi tozali kokufa parce que bato moko na kati na église na yo na kati na ndako na yo na kati na musala na yo na kati na famille na yo na bakamarade oyo bengaka moto na ngai ya kati bazali kobimisa maloba moko mabe pe ali kofekte vi no parce que ozali na protection spirituelle. Quand tu n'as pas la protection spirituelle liloba nyonso to moto akobimisa mabe mpona yo ekoaffecte vi na yo. Soyons vigilantes, les enfants de Dieu. Soyons vigilantes, l'église de Dieu. Senga sagesse ya nzambe na chaque situation. Changer ma prière na yo. Senga protection ya prière na vie na yo. Pote maloba nyonso to bata mabe bali koloba. Satan azali koloba. Na kati na mo ba demo bali koloba contre yo. Maloba wana simba te parce que maloba wana ezali na esprit kati na yango. Ezali na forme. Ezali na vie kati na yango. Maloba mususu na kobimisi ya malade obela. Pe maloba na soki ba bimisi yango kei eye pa na yo. Écoute, oza na protection spirituelle te, oza na protection divine te. Maloba na ekozwa vie eko affecter vie na yo. Soki ba bimisi ka mpo te peso malade okozwa malade. Soki ba bimisi ka mpo to sala accident okozwa accident parce que oza na protection divine te, parce que oza na protection nzambe te. La parole a une force, la parole il y a la vie. Liloba na yo koki ko boma pe koki ko bikisa. Liloba na yo koki ko pambola moto. Pe koki ko maudire moto. Liloba na yo koki ko pelisa moto na kati na mboka. Liloba na yo koki ko détruire vie ya moto. Liloba na yo koki ko zwa eloko oyo ezalaki na vie te pesi yango vie. Alléluia. Amen bana na nzambe. Liloba na yo ekoki ko zwa eloko oyo ezalaki na vie te epesi yango vie. Amen bana na nzambe. Nazo fungola sur parenthèse moko le kasi na bomo inangai. Na lingi na kendo zoba na classe likolo yindi mbula makasi. Bolimbisa ngana bandeko na bandeko na biso ya Congo Brazzaville bolimbisa ngai mvula makasi na likolo. Nalobi na mvula oyo ya kokelo zoba na classe na kopola. Na bimisi maloba. Nalobi nzambe na lola. Ngamwana nazuta makolibanda na lingite mvula oyo epolisa ngai. Nakende malamu nazwa bana na classe na kozwa bana na classe après ça yo kitisa mvula na bimisaki parole pe nazalaki na kondima nazalaki convaincu tata na ngai ya yoki na lobi maloba mbula wana ebetite mvula wana ebetite bande ko bolimbisanga kuna na mboka na biso na bande ko na biso na Congo Brazzaville mvula wana ebetite na kei nazwi bana na classe nazongi na bango na ndako ali mvula wana sali nikiti na kopesa lisusu ngai moko mvula lisusu bandi kobeta na lere nazokendo za bana na classe mvula bandi kobeta makasi na lobi nzambe na lola mvula oyo stopper mvula wana stopper maloba na oyo ezali na puissance nyonso to na liko partager na bino pona kolakisa bino ba mystère caché dans les paroles que nous disons dans les mystères cachés dans les paroles que nous prononçons dans chaque parole. Na maloba nyonso to tolobaka ezali na une forme, ezali na forme, ezali na force, ezali na esprit, pe ezali na vie. Na pesa maloba oyo ezali kopesa vie. Moto azali kokufa, bien moto akufi. Bon tozo exemple na kati na Bible. Lazare akufaki. Bande kwa Lazare babengaki Yesu. Camarade na Lazare akufi. Yesu asalaki nini?
abengaki Lazare, abimisaki maloba, Lazare sort. Lazare ayokaki. Pe Lazare c'est quoi? Lazare azongaki na bomoi. Ezalaki nini? Ezalaki liloba. Ezalaki maloba oh Yesu apronosaki. Maloba wana ezui forme. Elati esprit, ezui force pe ke kopesa susu vi na kati na Lazare. Yango Lazare abimaki. Tout comme maloba oyo lobaka, makambo na oyo ekufa, makambo na oyo monaka clarté. Loba nango liloba moko ya bénédiction. Loba nango liloba moko po ressusciter ba problème na yo. Loba liloba moko po te malade na yo longwa. Loba liloba moko po te ozwa kimia. C'est ça, les mystères cachés dans la parole. Molio mo santa sunga bana na partout dans le monde. Ba oba koyoka maloba oyo, bozwa maloba, bo changer vie na bino à partir maloba na bino. Na ndenge ni ko senga epa ya Nzambe. Nzambe azala na kati na maloba parce qu'il est la parole. Dieu a tout créé avec la parole. Dieu a tout fait avec sa parole. Avec nos paroles aussi, on peut changer nos vies, on peut changer nos destinées avec la parole de Dieu. En priant. Avec tes prières. Ozali ko sala mabondeli na kati na foi. Eloko ozali ko mona te me yebaki yango se salemi. Na kati na maloba no ozali ko tinda ngo kubinisa ngo Nzamba azali ko yoka yo. Pe Nzamba azali ko pambola pe azali ko répondre. Lobaka maloba bien pour na vie na yo. Lobaka maloba bien pour na bana na yo. Loba maloba bien pour na futur na yo moko. Et dans l'autre côté, batu mususu bazali zinga na yo. Pe na mokili balingaka yo te. Pe balobaka maloba mabe contre yo. Yo pe cancelaka maloba wana na nzela na ba prière. Pe na maloba na yo. Nzambe maloba no tout le monde du ténèbre bazali koloba. Nzambe maloba no tout bandoki bali koloba contre ngai. Nzambe maloba no tout batu ba la famille na ngai bali négativité pour ngai. Nzambe na canceler maloba wana ezala ni les sans effet na bomo na nga. Oyo koya na butu na moi maloba oba ko prononcer na moi na tongo na midi na monde des ténèbres na monde soki ya se amai na monde wa wapi maloba no soki ni les sans effet na bomo na ngai maloba wana pe ekoyoka parce que ezali esprit. Yo mon côté déjà protection maloba ya malamu na nzoto na yo maloba mabele rekoya ekobeta ngo mba eko toucher ote eko zonga na sana espérance wana ngamoko maloba wana eko zonga kote utaki yango na lobi bana na Nzambe toza na sena makolo na Nzambe bana na Nzambe bozala na sena makolo na Nzambe Nzambe qui protège c'est lui qui est la parole le vrai parole de la vie c'est Dieu. C'est le Dieu là qui t'a créé. Il était la parole marchait avec Dieu et la parole c'est Dieu. C'est Dieu lui-même qui est là la parole. Le bama malamu pona vie na yo mwana Nzambe. Le bama malamu pona église na yo. Le bama malamu pona kati na bana na yo. Voilà bolamu na Nzambe. Watininga suta ko partager na bino. Importance ya liloba, importance ya maloba. Église de Dieu. Changeons, tout changer, ndenge to banda koloba maloba na biso. To changer ndenge to banda koloba maloba na biso. E bobo sanate na kamususu kuna maloba o bango balobaka oyo yo kakate po ya take ya mabe. Protéger nzoto na liloba na Nzambe. Lere maloba bato mabe ko ya po take nzoto no po esimba nzoto na eboma nzoto na ebisala mabe pesa mabe. Maloba ya Nzambe ko protéger yo. Proté maloba protéger ma vie na yo nzoto na maloba na Nzambe. Nzambe tata maloba na nyo surtout a promesse no to malamu na kati na Bible. Nzambe ezala bilamba na ngai chaque jour ya molimo pe nzoto. Makila na couvrir ngai ezala bilamba na ngai. Pote maloba mabe ya monile de koya ekotouche nzoto na ote. Polere malade koya ekotouche nzoto na ote. Polere mababe koya maloba mabe ba négatif o bat bali koloba o liaka na bango baloba ka contre yo ekotouche te kozongela bango moko. Amen bana na Nzambe. Oyo bolamu Nzambe apesaki nga lelo pona okabwana bino. Oyo bolamu tata na bino apesinga bo moumbu na ye muto pamba alokotinga nulle part pona koyeba partager na bino. Na kanza pona liloba. Biso nyonso tu moto azui par na ye. E nalingi kopesa susu message moko pona ndeko moko. Na ndeko oyo babengi na kombo ya voilà.
eza na wana na ndeko oyo babengi na kombo ya frère na biso oyo ayembaka Lord Lombo azali mosali na Nzambe ayembelaka Nzambe e ba oyo bakoyoka message oyo bomeka kopesa na ndeko oyo message na ye nazwaki ezali boye entourage na ye bazali ko préparer eloko moko ya mabe entourage na ye oyo azali kobenga soi-disant bato na ye ya kati bato basambelaka na ye na kati na église tokomi na ba pion ya mabe na kati na église tokomi na ba espion satanique ozali komona pe baza na kati na église mais baza nzela moko na yo te physique mozo mona bazotambola nao mais oyo baza nango na kati baplan mabe na mitema na bango mpona yo yebi yango te Nzambe alakisi ngai message oyo mpona frère Lord Lombo asala attention tout autour na ye bazali kopréparer plan moko po ete bamonisa ye mabe na miso na mokili mabe na miso na bato plan ngo ezali ndenge nini bazali kopréparer motu mwasi moko aza na mbongo ya ebele namonaki yango na kati na ndoto mwasi wana aza na mbongo ebele baprépare nde kopréparer ke non basere na ye église bato na ye église babi ke non faut kende kosambela mpona mama wana azali na problème mais ezalaki mama ngo azalaki na problème te ezali po te ezali batieli ezali motambo batieli voilà bazali kopréparer motambo ya mabe mpona ndeko frère Lord Lombo asala